Maman mongane na zaboy. Film ba Tintin, ba télévision. Natalia wesi na legi 20 ans. Limisanga po na terre mezaki ata mutu mususu a Tintin. Ba kolo ba kaka mutu e po elongezo pesa ka forme comme ta seni a Tintin. Na ba neko yoka soni ko kendo tala TV na bandaka ba to po ezalaki après ko silisa TV. Li papo aimé de mutayibe. Na bokoti na bandaka bato botiki ba papa libanda siko tango na komé ko mona ba système wana ebandinga ngana bandaka bato okota ezali pe mto no yibon ngai te ba beri ka facilité mtatali ka po moni bilongi na biso mama ezwa ba problème très sérieux hein mama nazo ba te mama kam nazo loba tuna chura mboma ngoyebisa yo makam nazo loba ya solo na lata ba beri musu pozo mona eloko mo boesalami même na kati ya bisi ovandi kimia otala ngana soki bacheka munoko ne ya nzambe na lata beri na mokili corrélation na ba warrior ezalaka pour moi abus de confiance et quota méfiance. Oui, abus de confiance et quota mokie mais tant on a yaki commission ni sa conscience puis te sili na récupérer ba warrior na nganyos biso tozwa chance wana te ke babatela yo biso ezaki place bako bomela yo etali yo to kolela makambo esili mama ezana ba boto bazana suivi hein mwana uti classe aye fois tala biso tozwa ba chance wana te ozwa 0 zwa 4 tali yo na bani soko doubler te ngana ko plaider pa mama Olivier te mama yebi déjà ke ngana za mutapasi ngana kutana na mama Olivier ndenge nini pone na za boye pona papa masumu ako tchanga na liste te soka tchanga na liste eza lokola neta mi fingi mais loko na sepela na mama Olive coude Kota sabone Mireille Kalala Elise Madiame Aze Komera Kota vraiment sabone Kota sabone Mireille Kalala Elise Madiame Aze Komera Kota vraiment sabone Kota sabone Mireille Kalala Elise Madiame Aze Komera Kota sabone Mireille Kalala Elise Madiame Aze Komera Kota vraiment sabone Bonjour et bienvenue sur ce nouveau numéro des Maman International TV Show. Je suis Mireille Kala, Maman International, Maman Blessing, et c'est en Afrique du Sud que nous sommes basés. Comme vous le savez, depuis Supé, l'Afrique du Sud a réussi le digne fils de la République démocratique du Congo. Et en accord avec la régie, je m'en vais accorder la parole à mon invité. Bonjour Olité Akanda. Oui, bonjour maman internationale. Bonne santé. Oui, santé par la grâce de Dieu. Tata Nabisu Alikola Zobatela. Vraiment merci les sous pour na koya kotala ngai. Ko kotisanga les sous na carrière na yo, na histoire na yo, ya wenzambe tata pambola yo. Zamba pambola ba boni. Tout est maintenant wana. Oui. Le roi, on a eu cause à la pasteur on y commission de pasteur à Kanda. Oui, c'est comme mais le ça. roi mba soto kutana. Le yamba ba tout na prière to et ko te pas non. Ah prière hein. Eza mabete. Tata to pesio merci. Oza mettre ya tempé ya circonstance. Oyebi ko permettre likamuna tamu nango. Toza batu oto kokate. Toningi to loba na misu ya mokili mobimbezo tala biso. Tokoki pe ko bebisa na libungi. Tokoki pe ko bongisa na bazolanda biso. Totiki ebandele pe suka ya émission na sa loboko na yo. Tia maloba kitoko epa ya Maman International. Longola incompréhension pe kati na ngai. Tika nyonso ezala na kimia na komona Yesu. Amen. Amen. Voilà, Olité Akanda. Premièrement, il y a félicité. Pour l'histoire, non, pour le parcours, non, bah propos au monde là-bas. Côté la famille au bimeli. Au Burundi, quand nous sommes dans la vie, comme référence. Au yépe na faut d'ici, nous avons peut-être tout ça na kin. Na nous avons dans temps au côté. Mais ah, on a beaucoup na longue na au côté pas sur ça bouger.
Félicitations pour ce courage. Merci beaucoup, ma sœur. Et na lingota non caméra. On s'adresser na batu. Oh peignon sur ma famille pauvre le quoi aussi fona le bon to marché monter. Mais pour ba frayer pendela ba bima. Ba comme peu important na nation. Ni pas mboli pour la communauté. Mais bah vandi peut-être pas un courage. Mais yo le rose amour na bango le roi Blaise manka sala traçant de là comme référence à Bofene. Na ngota batnu sur nous sur moment le moment la caméra. Merci. Ya liboso na pesi bino nyonso na bambote. Nzambe tata pambola bino. Nga naza frère na bino, ndeko na bino, leki na bino. Et pas ya ba leki, et pas ba yaya naza leki, et pas ba leki naza yaya. Et pas ya ba mama naza mwana, et pas ya ba papa pe naza mwana. Nzambe tata pambola bino. Na sengi na yo ndeko zo vivre difficulté, kozala désespérité. Kangama na Nzambe pitié courage et belé. Ngape naza parmi bato baleki na ba moment moko très difficile. Na ebaki ko matavie za pona batambongo, na ebaki ko matavie za pona bato batangi, mais par la grâce de Dieu Nzamba salinga ngolu na zalaka penza mutu oyo na niveau on a komeli na linga pena ko s'azzarder te ko négliger te parce que négligence ko ya ko manga lisu na shit na kozanga moya ko témoigner. Lelo naza témoignage na lingi pe bato ba vivre témoignage wana que ndenge na témoignaka na uta na vie ya se lelo Nzamba tomboli ngai vraiment na lingi yo pe lobby au témoigner yango eza facilité na lali na ba condition nyonso o batu ya pasi balalaka et na vivre oyo mutu nyonso a pasi a vivre ka kozanga lamba kozanga ya kolia kozanga ya komela grâce na nzela ya mombo na Nzambe pasteur de la foi contact ya ngana ye 2004 ta mutu bani contact wana ngana ye to bani ko kene na vie malembe et ko koma na tango moko na bandi carrière réalité ya kanda na lobi ete lolenge papa zo mela makambo na ngai ezo simba te ni na bimaki na ki ko continuer nzila na ngai lelo nazalité ya kanda mais nazana kati ya ko réparer nyonso o ebimaki lokola mabe omo lokola nyata Afrique du Sud Afrique eza mboka na ngai Afrique eza po ba biso toza bana ya Afrika sikotamu nazo zonga nazo kende ko lakisa batu ke naza leader d'opinion na lakisa ba artiste musicien na lakisa ba artiste comédien ba onyo so ba bima na ndenga bien te za programme ngana papa na nga DJ sito sali tant nazo kitaki papa azo zongi sanga lisu na kati ya groupe les bons samaritains na zongi sko abimi singa sko na bimi na voix normale pour été ya pe batu nyonso parce que destin na ngai ya ko ko yeba ngote ngape na ko yeba ngote tango ça paraître il faut frayer quand de bimina na négalité akana na ko papola yo OK le tolobaka invisible amona na misu ya kondima ozomona bible zo be sengo ya nini plutôt esengo na oya ndimi na no monité esengo na oya ndimi na nazuite ngana ndimi samaka ke un jour na kozala mutu munene mais na zaki na ba doute na notala niveau de titre na notala famille osuka na classe ni oh biso tozaka ba D6 mais ba D6 ya keba elle mo bo anorata aniona kana matinga moko na nko po ba masa na ngai ba kwale kanga na nchikite ozo comprendre phénomène ngo elle moko rapidité on va cours du soir ozo comprendre pour défendre gaga lobi mario zalaka OK c'est comme le unité à Kanda na vie parcours na place au komi au Dubaï le lo ya Afrique du Sud mais si on a sengi on a définir vie en une minute pour le vie bon obi c'est l'onimingi bon non ko bebi c'est l'ongité pour de nature pe le nyango pesa na moka kitoko te yango moni ya mozo déformer à tout moment na sens wana bon vie bon ndengo lobina définir à mon à 1 minute nazo zanga pena ba réponse soit 2 minutes nazo 2 minutes hein bon ko définir vie ngana yebi vie ezaka nzambe ne mutapesa ka biso vie parce que na vie ngana senga na ngate na botama na senga na ngate na mokili
mais na ngolu na nzambe nzamba permettre nzambe ni muta permettre na iya ko ya wana za ko pesa na vie nde sali éternel na mokili peut-être que parler na ko lo banding wana so to bito définir ce qu'on vit na ba réalité wana to kena mosko mulai place nzamba utaka na batu place nzamba mema ka muntu place mutaka na ko découvrir makamususu ya ba réalité net nga so ma définir vie na ba vie pour la et la décision personnelle au latition au courage. OK. Place où tout ça au rose à tirer que limite. Net nga na ra fait ici pour des raisons médicales. Na Congo la bella qui mi se bimenga bon. Mon de onde na ça. Donc na e a bona comme bon. Et là il y a 10 opérations à mise. C'est que si on t'a définir vie par rapport à comment on a vécu, par rapport à vécu na place na Congo. Et on peut na single définir vie par rapport à vie non. OK. Bon. Wana pe ezakaka ko comme mutu moko na dimension o azo croire o azana ko ndimate et andimake pasi na yelobe ko comme sengo maladie na yelobe ko comme lobiko problème na yelobe ko comme solution c'est-à-dire to ko memanga na ba angle wana vraiment nzamba pambolo ma sœur na moni pena sagesse intelligence ya ko fortifier ma beauté belé pour bémission bo etikala susciter comme ga simba benda mutu azozwa leso mogoti mais tant yoyi a on a senti depuis que dimension mususu to ningi to kenango na ebike bandeke belé ba otala biso bato bazaka na ba témoignage belé ya makasi mingi za bato bazali bana mboka parce que ko bimo bango ba bima ezala ya esengote ezala ya douleur ya maladie ya douleur ya kozanga ya soni ya famille alobité fona bima lelo oyo eze sengo makasi pona libota na ngai bazotala parce que o quantième non la famille ngana za 5e ba boti no ko ni toza 7 OK toza 7 ngana za 5e na famille. Bon, nae baka pete 5e mango na première moso ke sala ka nini mais ngai soko za mwana liboso na mona ka bango ka loka ba kaye na linga ka bana liboso pena na mona ba bango ka ba kaye ki ba ya aussi ya aussi te ya aussi likate o saka nde kwa kaye ka sito cha bongo. OK. OK. Première fois Afrique du Sud, au monde Afrique du Sud. Bon, ngai ta on atambola ba mboka baninga des fois et memanga plus davantage na réflexion. Et memanga na ko réfléchir et memanga na ko mituna ba question kotala ba bola ya awa na ba bola ya biso kuna za des choses différentes. Au mona mobola ya awa asumbaka na ina ndaku na ye asala ka ba besoin nyonso na kati ya ndaku mais biso ba bola na biso ya kuna za qu'il faut ko sumba na ba wesa tono ya coup direct. Ceux qui wese wana etondi il faut un système il réseau qui te opose déplacer ou sinon to mai wana osani ozomo na système kotala banzela sikonga na zotuna elle moto to vandi to meke un peu ko réfléchir moi ba bloc belé il y a des fois ngana koma ko banga ba vérité mususu to koma ko ba TV pour moi ce ko yeko ba vérité ba to komi ko traiter yo o alongwe comédien a komi politicien. Ah bon, le quoi comme na grand ba politicien abeta pe no moi boloko po ya comme na raba politicien po boloko za pour ba politicien biso ba comédien mingi boloko pa na biso ya na période de viol ndoko mona ba comédien belé ba koto ba boloko po ba viola moyena tanga ba komona ba ngwizati biso domaine na biso boloko za ka viol politique domaine nango olobi ba sani OK cacho vraiment na mona Afrique du Sud kitoko nazo yoka pena nzala tene na yoka na kini kini ezalaka nde na moni ba problème bona ba embouteillage na ba makelela nzela ba brum ba miziki ba nini libumu biloko isili et puis ngai nde nazala na kini na bela rape miso etunisa ngai mais mukona kena na Dubai na santa malade miso senini esili tant nazongi na Kinshasa malade senini ezongi oh là là banana nyataki mabele oyo eridi boyo kwa zo kana ota la téléphone bana tongo tipo kwa na yoki misu pasité et logo mokote siko richesse nga na yoka ka batu balobaka parce que balobi ba Dubai ezaki ba désert ezaki ne lokote mais biso kuna tongo
bongo nyonso uranium coltan nini mercure babandi kotengela bakomba matière première belebele mais matière première moto tozomona mpe solution nango te mais na sentir Afrique du Sud na lolenge nango ndenge nzambe apermettant attention papa wana les étages ndenge nzambe apermettant mboka oyo ezala davantage ba quartier oyo ya bato pasi awa yango nazo compara ngo na bato ya Gombe parce qu'on a minute soko ebo fandaka na Gombe nga nazo mono susu eloko te nazo banga na ngayo lisusu te po awa ba quartier ya ba Gombe wana yango nde ya koto ezala kwa bato pasi ozo comprendre yango ni biso na diaspora tozana complexe comme mama bolongo linga complexe na ndenge sécurité naza sous na complexe te ya mutu moko te ezala ministre ezala nani biso tokotana bongo shop moko shepenga na ye liboso ya otema na nsima na otia mpenga te ozo comprendre namoni ba avantage ebele namoni mpe place te ke JP ya présidence ezwi sens unique namoni na ngango te na ndenga mabete Alèche Alobaga na ndenga mabete na tikali komona te député ezwi sens unique na tikali komona te ke o mutuka moko ekale batu nzela na tikali pe komona te ke roulage babandi bitumba na chauffeur na tikali komona te ozo comprendre na tikali pe komona te ke o babiloko moko oto mona ka kuna esaka bien te ba fula minene na monyango te ke ozo mona mena fulu mati ngombe leki mutu na mulai na bandal mais babi bandal séparé et comme il parle ndenge ni nesika salité solo makasi ndengwana ozo mona na ba komo musutu zo créer kuna e osala vitoko te okende kitambo c'est Miami okende bo c'est dit ba komi ko créer ba komi sa go beauté na munoko mais entre tes za salité réalité za mususu na sens wana vraiment na PCP bato babimisaka langage ke ngamu kolo na gobima Congo na kozonga lisusu te tango na komi pe na pesi bango pe raison poko tala boye na fiboye eloko kuna pesa nini ezati poni tinga boye na koreso vivre na Congo te omoni biso so na ke na temi na arrêt de bus na on mulo on so na kutaki bato na on discuter te donc na kutaki vidi boye ko na temi na simani so ki be ye ayaki akutinga otema na simani na tango de transport yoya ngam na ki mutali boso na koti tolandani bon soki bis etondi to voiture etondi bokati respect bozeli mususu eye ya wele te siko na kini on est mutu azo sauter ti na fenêtre ke no kota donc na yeba te so na koka sous vie wana obimaki bien ozongi na choc Kinshasa yo voilà ndamba sa biso pe grâce pe ndambo ko na biso pour moi oui libondeli yango wana yango nga na yaki apona tala nazo ba information nyonso na kende okuta na ba ministre wana nyonso na ya ba justice na ya ba wap lokola nga mais yo so communauté ya Canada yo so comme référence so comme Congo banga lisu te lokola na zwaka au pouvoir wana ya koyebisa bango na zonga na kende koyebisa bango et puis bana mboka ba yebisinga balobi papa toza pena na kosa tozonga ndenge tata alobaki bozonga na mboka na bino ndenge pe mosala nzambe moko alobaki bozonga bokokoma ba esclave mais loko na tuna mosala nzambe wana papa obongiseli bana mboka nini ozoyebisa bango bazonga wana roje baka ozomona bananga na yaki awa nazomona kaka bino nde bato bozokota na ba western bozotindela bato baza kuna mais bato baza kuna banda tuyeba bango batindelaka biso te c'est que bino boza très important bino nde bato bozo aider biso bino bazosonga biso ozo comprendre biloko mususu penga na zandengwana na lobaka par rapport à terrain au monde na kutia wana zolo bana moi maîtrise makasi po na zo bango bitika na ko ba seni ni bakaniyo yango zo mona tango pe na kozonga kuna na ko changer pe langage ozo mona po awa soki bo ebisinga finga mutu na ko finga ye ya comprendre que ba fingi sisinga ne ye po na za na terrain ba tout tango na kozonga kuna ya comprendre que ba kinga na makasi na sanini na finga ye okay. Na éviter ce qu'on se comprend de plus on a ça va ça là tout mal au coffre je comprends ça là ça vite kabila na fini na ngayo te ba fini c'est na ba combattant ozo mona est-ce que vous êtes là ba combattant
Non, ba combattant ba yebi qui était à Kanda, aza humoriste international et puis aza humoriste moko spécial ou alors ba déjà. Oui, tokokutana, tozokutana ya moko bazo pesa ngambote bazo ya manga bazo sepela. Ba lobite mwana mboka aye kotala biso. Nga soki na ye place nyonso na yaka kote information pona mema. Tant na kendaka Dubai, il y a problème de beauté là ngai. Et beauté là nga ba problème na église qui mbangiste. Ah bon? Ozomona pona nini tant nga na komi na Dubai na banini ko féliciter ba koko ya baninga ya Dubai. Na baniko ko féliciter ba prophète na bango ya Dubai. Est-ce qu'on a beni komi tout na ba question. Wapi ba prophète na biso na wapi ba koko na biso. Musala nini musala ngai pe fona za très prudent le bipe na okoma koko bana moko ba yana siba ba koko na selite ya kanda osala ka nini siko ngana eko réfléchir na lobite na bundela mboka te na okufa na kaka c'est mina profiter na tika maloba mokili sala mana liloba nyonso ebikisa bato na liloba natika apprendre lobiso mutaye so mutaye bake nazalaki na kati ya komba mais komba ngo nazalaki nga moko mwana bunda bien ezati ozolanda ya bolamu to féliciter ya mabende to boya to telemela parce que to ko ba no kende ka telelo mabe lobi mabe peso kola dès que mabe zo kola eso sa kitoko te to lingi batu baza na conscience ozomona kofingana na nzela mapango ba polele c'est-à-dire to komi na posa l'état atonga ta ba cité ya sika to chanta ta couleur ya mboka ngo et comme pe omoni ba milé lokola ndeti ba mikonga ba nsele ba maluku etonga mina désolé ko tonga mandengo wana te et ko tonga mabena bazo tonga ngona ba norme batu bazo longwa koto bazo kendo kota kuna koto ba bandeli su kotongo sali mboka penza photo badela kotonga ngo neti a zéro banda ko esi batonga kitoko to tika ngona kitoko nango mais ba o etonga bibete bazana ba moyen to ko chanza ngo to komisa ngo lokola ba cité yo kitisa motema zela na 2023 na zo pouvoir o mona makamninga na kosala to yokani OK ozala na cabinet na ngai amen OK nité akanda papa maman na bon moi oui papa na nga bazana bon moi tant la papa non olobani okanisani pona bon nakanisaka pena eloko ya gravité pona bango mais nalobaka foka kana sunga bango pona zwi chance ya kokola papa na mama esika moko te ozo comprendre hein siko lokola baza baboti na ngai bandimaki koboko na ngai lokola nazwa chance ozo comprendre sens de l'obéissance nazwa chance ya koyoka elengi ya kolamuka ndenge zaka olamuki na tongo boyi omoni papa na mama no ndenge bazo solola basali pe programme papa ke musala mama tikali na bino nazwa chance wana te mais lokola na bomoto na kombo nazo mema batu ko ba na ko critiquer baboti na ngai omoni na voyager boy na zumbongo na nte mais batu bazo loba ni ité akanda pardon mwana mobali wana ka muzo bana ko sala télévision pesi mbongo ebele boye tala ninga zo matafio kwenda vutuka menga awa nazo luka nani ya kosunga ngai otala kina ba TVT mwana ya boxer ya zo loba kaka okufa piéton ozo baninga zo loba na ba télévision c'est-à-dire to ekotana bino dans le sens que to découvrir et puis to kuta na pena ba fan ko batala biso et c'est mon angeza pourquoi batu babanda ko tala nga kala mais bazui chance ko mona nga na moi retard ndé na lobaka na Kinshasa kombo ekeli boso vie nga etikali sima siko tangu na komi awa na senti batu bazui ya bangai na bolingo nyonso mo pena mutayambi alobe mon frère soki nazalaki nango yoza mutu fozonga na mbongo ebele soki nazalaki nango yoza mutu fozonga na mutuka soki nazalaki nango naza mutu fona peso enveloppe même ozomo yoza dimine sa peso mutuka te wana liwa wana okufi mutuka dimine sa peso mutuka na Congo soko za moka ayo moko foza na mbongo ebele
Wani za ba mituka te za mituka oyo. Mais ozonga okenda osenga pardon retira. Oui, ngana za bongo na osenga pardon na tongo na poko na bébé. C'est comme mituka ngo ezala awali. Esaka kuna pa na ye mutuka wana esaka bela ngata 10 personnes. Akamba ma pesa kate. Akabeli yo. Mais kozwa ndo kozwa ngote. Comme mutuka ta mozo kabela muto fozo mikanda ba voler jaune ba nini au PC du contact nini au PC lobby eloko komi na pouvoir na yo. Elle nous sommes dans la posture de zéro nous osani. Oye kozwa ici peut consigne na lopango. Eloko yo e komi ya ye. Elle nous sommes kozwa ngo aya bo pesa ye. Osomona mama. Yo lingaki bazokumba ngabo bosutuka pu mutuka kenga na bimila nenga se. Wale zako bo manga ide ndeko na. Biloko bongo lobango na miso ya nikini yate. Ya nikini. Kolobango na miso na yete ko ça la peut passer. Oso comprendre hein? C'est-à-dire biloko oyo photo la kisabatu. Ndenge ni mukile zo kende parce que balobi to zabe éducateur ya manse. Nous tous éducateur ya manse. Faut ya ko éduquer nyonso, aya ko éduquer société, aya ko éduquer presque nyonso oya mukile. Na sensu wana. OK. Obaki oyebi esengo ya to botami na biso ba papa na biso na ba mama na biso baza en vie. Ndenge bato musu balelaka nga na mona papa na ngai te nga bayebisaka nga papa na ngai tanka na botami boye akufaka mama na nga palani. Biso tozwi chance ya komona ba papa na biso, tozwi chance ya komona ba mama na biso, mais moi ba norme peut-être moi ba bozwi oye ezalaka pa bana mususu pa baboti mususu ba okende kotiko na classe na mutuka ba okende kozwa yo ozo sentir mwana moko bazo batela yo. Biso tozwa chance wana te ke ba batela yo. Biso ezaki place bako bomela yo etali yo to kolela makambo esili. Ozo mona hein? Ezaka ke a mwana ka trouver na mokili. Comme temps wakabwana ki yo pende côté papa tout kale na maman. Biso toza ba matriarca hein? Ba matriarca mingi ba mama bo eza ba norme ya ba tribu na ba tribu ndenge to vanga na Congo. To ko telemela ngo to ko boya ngo te poste to kuta yango. Mozo mona na baluba ba nyonso ba yebi déjà que mwana zalaka ya papa. Siko biso na ba Congo na ba ndundu mwana zo koma d'office ya papa soko bali mama officiellement. Ndo monaka na ba Congo ba ndundu soko bala mama te tangu mwana zo bala ba kopesa yo eloko te. Mwana na soki pese bana ba se belé soko za moko yebaka okozwa pe eloko te. Mais ce basé belé o eli boso soka bala za lokola ba récupérer mbongo. O fala ko bala na mama. Nde na bano balandi ndo kolia pe mbongo. Na ba oncle pe ya kanai soko zwa responsabilité de na maboko ba ko dame mbongo nyonso ba bana nyonso. Biso ce que tu as qui chance ya okende na ngambu ya mama. Sikoyo ko kene pe papa ngo oui, engaka za na ngo pe bien. Mais ko tala bo papa pasaki na bo juté pas so fa na lupango na bango ya famille. Mama na ngape na lupango ya famille bo nyonso mi balezaka eloko moko. Siko yebisa ngai. Kuna héritage ezate ko to pe héritage ezate. Ndenge baloba kaka esika pongi okute na ngai esika na olala na ngai. Valera moto tuna wapi et pas nzambe. Ba musicien ba yemba. Ozomona hein? C'est-à-dire na pas qui ça pe conseil boye. Mon frère ma sœur, ozo chance ya kokola papa na mama bazali. Mama, ezana ba boto bazana suivi hein. Moi na outil classe aye fois tala biso tozo ba chance wana te. Ozwa 0, ozwa 4, tali ona ba ni soko doubler. Et tali on double à 15 fois. Et tali on a redoublé na yo. Mutasala ka suivre ka ino azate noko pa ko landela. Mikolana noko soka landela moni pe a mwana nga pe una bota ete abwa kisi. Mama pe kuna zo kufela ka popiso ba mama pe na ba bokoli biso. Nga soki na moni mama bi pupula na nzela na négligence ka ete. Ba mama bi pupula biso ba mère ba bokoli biso pe na ba souffrance moko ba dégâts. O senti pena ke mère pe no senti pena ke mama ki pena ko lokota pena ba biloko ake na wenze ya ba hindu wana ake ko somba te mais ake ko créer bino ba bidongola aneza ka so ba kitsa ba buta ba pondu ba moko ekoyaka mais na moment wana moye bezate mais mama osa ba sacrifice soki pa monique je suis ezate ba na ba kufa nzala te ake ki mama bi pupula
baninga bazoteka masango wana ezoko ebazo lokota zokangisa mwa ndambo ateki ndambo ekolesa bino. C'est-à-dire toza ko honorer ba maman na biso na ba parents na biso na o bango basala ki zalaki place bango bakokelaki biso pe place to kokeli to aider bango. Ngana lobaka maman na ngai azala kola mwasi na ngai liboso. Est-ce que déjà des pots communautés à Kanda ozana ope na motema quand nous communauté à Kanda nous on ko matape avec qui est-ce que de ceux qui sourire ne maman bon maman na ngai eloko ezozanga kana minute openza ya kopesa esengo osombele lupango mais oh nyonso mwana selaka mama na ye ponga mama na nga na contrôler ke lokwa mwasi na ngai nazo le maki penaki place na kendeki nzamba pamboli mama zo moi $50 to kota moi mapapa moi liputa moi ba soutien moi ba nini biloko wana nyonso nazo kona landela ke penza net na uti voyage bo elamba moko peut-être na moni ko koka mama kitoko nde kwa kabelinga ponga ini na zaboye batu nyonso oyo batalanga na télévision ba yebi pe mama na ngai nazana batu bazali bana mboka batindela mama na ngai ba maputa super wana bazana ba Belgique na ba Allemagne na Hollande batali te l'été à quand sexa biso pesi témoignage kitoko pona mama na yo zwali puta ma papa pesai c'est-à-dire oyo ya kokabola na ya ensemble to kabola ka mais condition nde eloko tozolela kaka nzambe pesa biso bambongo otongela ye atandaku atika ta système o banda botama ya komemaka mai na kantini ozolanda po auti na numboka bane wolo sole ya liziba sikoyo biloko oyo ndeko na ngai tika na loba testa ko pasi atana to loba mes soucis mokilo yo ya auti na nukuna na bambata na mboka na bango kuna ba pompe ezalaki te azo sokola ne bale na baliziba aye aola kota kapata douche ninga lelo mwana nena komi ko sokola ma ya moto oye koto fomoli pia ya moto koto fomoli pia ya malili moko na siki na kaki nzambi na siki na zongi pia ozola nebi biloko wana nyonso yango na yebisaka bato to sunga ba mama na biso mais yo za na maman livre azo kaba bandaku azo kaba mapangu yo poko ça ko plaider pe ka maman pe maman te ngana ko plaider pa maman livre te maman yebi déjà que ngana za mutapasi na ko plaider par rapport à quoi na ko plaider te maman yebi que naza mwana ona botami na ba condition bilinga ye moko yebi ko tando na yala nondeni ndeko na ngatika makamba mama livre yo na yeba ke bandeli na suka te na benga ke porte d'entrée na benga ke sortie officielle na benga ke boboto eza lolenge na ye ko salisa bato eza habitude na ye mais na linga penza ko lobele mingi te na ba télévision makambo fona lobela ye na komande ko lobela ye pa nzambe nzambe batele pona ba télévision mo kwa lolendo yo so poser question wana yo poser mais balandi misusu basimi macheta panza TV mwana kutana na mama Olive ndenge nini pone na zaboye pona papa masumu akochanga na liste te ndenge na yebeli masumu akochanga na liste te ndenge na yebeli batu nyonso wana ya ba association ya ba comédien akoko changa na liste te soka chenga na liste eza lokola ndeta mi fingi miloko na sepela na mama Olive coude liso aigle alite yakanda yaka abenga ye moko akobenga te mama zali kolo makasi batu na yende bakobenga asa na ekipe te asa na nyonso asa na batu bafilimaka asa na ba chargé ya communication asa na ba ekipe ezali eza lokola mama akoya kotikela nga invitation te na ndako akokomande nde batu na ye bobenga pe aimé abengi nga na komi wana tokei ko inaugure parc tango tosisi ko inaugure parc ozolanda sima mikolo ozolanda moi bapela ngo komi lisuko kota po bapela ngo kota ndeti na moi prière so mikolo no mbena passer makasi o senti bena ke pour appeler koti po appeler maman na benga ngo appel mo ndeti ya sauvetage et ya o sauvinga wana sina koti banyongo finka zolanda nga na ligeti nazoye ba place ko kima te nanya ko benga ngai
okosutuka mikolo na pa mama bengi soki mama bengi olobi te moi solution ezwami mais lokola mpe toza ebele nazanga moko te toza ebele oyo aza nango yango azokabola malembe na bandeko mosusu nde toye kosala mpe naye kozwa lisu chance ya kovoyage na mama Olive Lembe Kabila voyage ya Goma voyage ya Bukavu 2 fois mobimba to voyage na mama na loba nzamba lola merci pourquoi na loba ki merci ba mama Olive na tango akala to kobenga bango pour le comme système à présidence to so benga mona ba mot français ko yelelo mais eza royauté mobimba kokota na ndako ya roi eza chose facilité na théâtre ngana michaka na place ya Mephibosheth artiste ya suka mboka oba négligeaka c'est-à-dire tongo moko boetani na liena mokonzi na mesa c'est toute une grâce c'est toute une grâce ko grâce wana yango pe lelo efongoli pe makambo ebele esengaka mutu moko ya lelo soki nazo mata ba avion eza grâce na ye parce que maman Olive maitinga 2 avions mobimba na kei na zongi malgré la local wana ba Goma sikoyo lelo pe makambo fongoma ki a partir wana après Esther Ngala ça yo après maman prophétesse Esther Ngala si aye ko pambola nga na Dubai après Eric Mwamba Cyber Café yeso azu makambo na maboko alozo tambola monde entier OK de na pesi pe maman mbote na libota na ye mobimba maman Olive Lembe Kabila na pesi maman bambote to défendre yo kaka maman bisika nyos to kozala par la grâce de Dieu nzamba ko pesa biso makasi na ebike makambo elekai kuna na mboka nazalaki te parmi bana noza pe na mwana moko abelaka mutu yeyo lite ya kanda tata pambola yo mama na pesa ke mbote kitoko wana mama zo seka lobita la mwana ngayo lite et bon yo na connexion maman Denise okota te ba HG ba carte soins de santé sikoyo na kota na kokota te ndenge nini po kombo ezo peser na un niveau international pour ceux qui va passer na pété ba moment bazo sentir que toko do problème na mutabilobela opoya ko lobela biso na ba TV tant malade ko ya makasi nde bazo carte basani ni ba pesa na mais na comprenez de banda ba pesa na carte malade ezo yati siko nazo mituna mukolo ba ko boto la carte nde na beli problème ozo mona mama na za mutu et vas-y ma pesi ba boto te etikali nzamba zwaka lokumu merci mama boza ba mama na biso bino nde ba kapasi abana ke mwana zangi mwana za ya kolia te boyebi ndenge bosalaka nzamba pambola ba mama na biso OK nite akanda comment la sole zana aimé nani aimé Madia Diamasiela aimé Madia Diamasiela aimé tango mitala na kitala unitali yo mo lobani comme maman na question na te maman maso na tali kitalata na lela makasi ona mabeza makasi ne lomina ngai po omoni tia kana koma budna boyo ka sonya kotala kitalata lango natala kalisiste na tika mettons autant sapi na lobani donc na otala musapi na lobaka nzamba za bien apesanga esengo omoni na famille nga ba sente batu makasi ndeko na mwasi tika na famille nga ba sente batu trop na zuipe ba pauvre moko ya ba voyou a ko senta tikelinga mwana nazo kemba na bana kasi na bagite na kosala ndenge ba beau frère bazo kosala na famille te ngai pe fona corriger ba beau frère na nga wana pozo mona po na kati ya famille to komi na ba beau frère mususu ya ba sportif tala ye mutu munye nazo ya ne yo ikale soka ye boko sutuka mwebo lo batel loko ezat ndeja beta bino lupango mobimba ozo mona na lobite nazana posa na signer ba beau frère mais nazo mona intérêt au signer bango ezate pour na bango tozaka ndenge moko tika to bala officiellement pour nanga libala eza chance monene na vie na ndima ngate omoni onyo so ngana za lelo na bane ko vivre davantage na ba doute
So na moni baninga ba vivre vie ya bien, ninga baninga bazouta mona mutuka ba kotika bango na bekoli, au moins na kangi maboko na maman mongane na zaboy. Film ba Tintin, ba télévision, Natalia Wesi na legi 20 ans. Ah bon? Na bane ko yoka Sony ko kelota la TV na bandaka ba to pozalaki après ko sili sa TV. Li papo emedo mutayibi. Pozala ba koti na bandaka ba to botiki ba papa li banda. Siko tangu na kome ko mona ba système wane bandinga ngana bandaka ba to. Oh kote. Et là il mto no yibon. Ngaide. Ba beri ka facile dem tatali ka Pour moni bilongi na biso maman ezwa ba problème très sérieux. Limisanga pona terre mezaki ata mutu mususu a pente. Bakolo bakaka muto e po elongi zo pesa ka forme comme ta seni a pente. Hein? Maman nazo ba te mama kam nazo loba tuna chura mboma ko yebisa yo. Makam nazo loba te solo. Na lata ba ber musu pozo mona eloko mo bo esalami même na kata bisi. Ovandi kimia otala. Ngana soki bacheka munoko ne ya nzambe na lata ber na mokili. Surtout eloko baneko bomanga les cicatrice oyo. Cicatrice oyo marqué na kosela ka jibe na bamate ya ngai. Oyo. Na kosela ka jibe ke bazokisa ngai na concert ya jibe na wera ya fikini. Konga za mutabina beta ka biloko mutsa na nzela te. Na beta ka ngobongo na ba TV. Siko cicatrice ezaka ndenge nini? Soki toki oluka ba mai po sera kala tono sela ba cantine ma bende. Ezaki ba cantine na plastique tene mundela ela biso. Siko nazoki cantine na kotisi yango boye na mutu. Nazoya. Tangu siko na lingina bimisa cantine libende ezalaka wana ekata ngai. Etikala ngai na forme kaka ya ba voix ba français. Pongane naza boye muko mususu kani na communauté ya kanda boye na aposo na petit tour na quartier ba tonda ka fort ko tele pasta ye na komi na quartier na moni ba vieux bazaka na ba archive mingi abenga yo emedo okoma tunene yaka na ye akoti na ndaka misi photo moko lobi o ba nani ngalobi ba fazer emedo o ba fazer abi mawe emedo tala yo Maman nazomi yeba te pour naza na photo na ngate ya 5 ans, il y a 8 ans, il y a 10 ans exact nga photo e bandi à partir à 20 ans. Pour 20 ans ça ce qu'on a comme ko yeba ndenga okende pique-nique na bandinga ambiance à puberté et bandi. Ce qu'on tant to okende ba okanga biso ba photo. Ndena ko yeba ke ngai pe photo na ngai ya 20 ans yango. So la singa photo na ngai il y a 10 ans, 15 ans, na oyeba te ezangai. Pour nazo reconnaître le ngina na ba taona te soki zaki ndenge nini. Mais zaki le ngima ko problématique. OK. Il y a pas problème. C'est-à-dire batu ba ko sala désordre. Ngana nanga moleki nzela mama beko. Azalaki. Nazalaki te ya azalaki ya ngai te nazalaki te. Yo to mona kinga ko ya. Nini ko laita na bembo. Asupana nganda. Ozomona mama histoire eza tellement moulai. Âge eza mokie mais histoire eza munene. Ba problème eleki ebele. Ozomona surtout problème makasi yaki ko yata onkaka libala ya papa na mama kufi. Mama zongi na biso na lupango ya famille. Ni ba kufa aponi sudasi. Ngana koyeba te ndenge nini bolingwa batu ngana kokota te oneza makambo ya papa na ngana mama na ngai. Pona ni olingo pimisanga makambo libota na ngana télévision. C'est ça que sopoto yeba pona. Ba papa kala yo yebi balinga ki bazala pe bango pe. Koto mama neza makambo na yo te. Kopimisanga ba secrété. Tangu to ena lupanga famille. Yo moko yebi basi so bakie mabala simte basala ni bazonga. Mama leki azongi, mama kulutu azongi. Okomi ebele, Sodom. Tika yaya. Okoti na ndako mibo bazongi kutuna misero maboko. Posoka zokota kuni mtazo kata kama Thomson ya basani ya batu. Na vivra nyoso. Omta vivra. C'est-à-dire ningo lobaki to pesa baninga oyo moi conseil eza faut ko fortifier ba mama lona za mutu munene na ndimaka teke mukolo na okufa ta bana kasi na ngaba ko mona bembe na ngai ba ko souffrir noko na ngai te na koma ya l'état c'est ça désormais
na koma ya l'état ko simba te keba na l'état ozomona na sens wana libala pona ngeza lipamboli makasi na ndimate un jour na kobala na ndimate un jour na koyebana nazana noko na ngai propre depuis 2011 2012 to kabwana noko na zoka mbote na ngai te expérience na quartier biso bana ngasanye e komaki pobo fozala na valeur faut bozana mutu na poto so ba famille nyonso basali sali ba effort mutu moko na poto asali nini akei ba ope ya maele ba komi ko benda bandeko na bango moko noko ay kotala bi nzambi mwana yemedo nazo mona za étoile tout ça l'effort mwana sa nini akele poto noko banda 2011 2012 sikoyo ko sala mandenge ni noko ayebisinga lobi mwa mbongo ekangami luka bato basala mamba poto basani basalela yo ngabe tokolo na groupe na biso les bons samaritains na beteli mama moko lisolo wana mo tutanga komo na TV zate mama tozoluka mutasela nga makamba poto mama meminga place basala makamba poto tant to komi place basala makamba poto bandaka te e bandi batu basala nga makamba poto basana lingwala basa batete la famille okoko bayebisinga balobi ekosenga extrait de compte $6,000 tochana na banque mbongo na biso bokopesa biso 6,000 faut avancer 3,000 donc azui 3,000 aseni apesi 6,000 na banque wo seri wana ezalaki makamba voyage ya Italie ezopela nzokanga nazoyeba te soki bango bakotinga na ambassade ya Italie balobi pesa sako soko kota na sakite babendi carte ambassade ya Italie na Western pe pembe bake bakoti carte tant babendi mbo tant babendi mbo mama na kota ambassade 2 fois na zwa visa te mbongo nyonso esala nini esila noko akangela groupe na biso ya théâtre mobimba kanda alobi groupe wana na kolobisa bango te baza besiko bayibi yo mbongo ngai siko na noko ekota mama na rando noko akonsidera na muyibi ti lelo noko apesa nga mbote te ti lelo noko na ngai na luka nyonso yekuta yebisa nga lobi okotia makolo lupango na nga ti mokolo kozongisela nga mbongo nde naza boye nalukaka mokolo nga na kozwa $12,000 naki kozongisela noko na nga mpo mbongo ekenda plus de 12,000 mais oto reconnaître nga na eza 12,000 ozolanda ok c'est-à-dire bandeko na biso o bosalaka baninga ndenge wana boutique eza malamu te c'est-à-dire nga âge na nge eza mokie mais étape ya vie na ya parcours eleki molai et puis na vie na nga nzambe asalanga grâce bisika nyonso nakomaka bato balinganga ngai bakesa marke mabe nalobaka ebele na TV mais bato basepelaka na ngai mwana mobali osava na courage na ye vraiment ma sœur histoire kitoko to yeko beta ngo libana mboka na sepeli makasi papa Eric Mwamba yebisaki nga lobi kolela lisusu te puis ala tso na Eric Mwamba to pesi ombo dese ngai kolela lisusu te eza déjà les passé c'est leki lokola nzamba sekisi yo tango zo beta lisolo la vie commence ko yeko beta ngo na moi esengo ndenge nzamba kangolo potango na kitaki na dirba lo lenge dirba bayambaki nga na kokaki te na ngai na piqué même na crise et pour na kokaka émotion te makaba malamu na ko supporter ngo te na mesana ayibili papa biso zaki to telemi boye moninga kozwa nzete azuya ko tubo na sima pona nini kupola tiza na video follow etiki siko mwa nzoto na mpanzi nzoto ngo pe na tango ana noir siko okute ko mwa chocolat okomona ko kaka to moninga dodio yito ko sutu ka video follow ozolanda ozotanga na ba condition ya pasi nzamba ko sunga yo peut-être ozotanga ba condition ya pasi na université mais bele batangi ba condition ya pasi na primaire ngana tanga 6 au moins comme na première primaire ti 6e primaire na tanga on a école 4 so moi déjà moi na ga primaire après matanga on a école 4 ka za na même commune a changer communauté c'est que baza pena ba vrai moussoufra na tangi première primaire na bimbiwa eza na direction Mobutu bana chamba yebi yango na tangi deuxième primaire na ngai na troisième na malako
ozolanda natangi 4e na 5e na ngami teni na masina 6e nake kotanga ngo na Saint-Louis na Kimbanzeke nake kotanga ngo pona nini noko nanga kuna za sirecole asala couverture te na ofuta me asala ka couverture po via ko benganeleka ki mingi ozo comprendre makambo na zoloba bate bele ba fifa ba réalité mais bango loko baza ko expliquer te mais tonga na zoloba azoloba te makambo ya zoloba eza pena vina ngai nzambe apambola biso. Mais avant tout quand on va voir on doit tekela passer des lignes des photos chuter na yeba kaka vino so beti to biko qui a connu du vécu moro ya pasi makasi mais le si maintenant nous peut pas ça mon facilité et facilité mais au moins comme déjà combo au moins que ça une mission bah tu vas où t'as des parties par là bah il y a bah partie mais tu connais c'est pour ba hôtel moi akola na mikono soki na kingasa na leta couper lido follow mais le bateau bazo bia ah bah va bien na faut ici la partie mais tu peux pas côté hôtel moi na ozanga importance si qu'on a onyo c'est salama et c'est les si qu'on le londo komi boy tant on mita na kitarata olo wasiko ozana ngabité akana nga aimer nazana ni na komi maintenant OK ouais il faut ça bon enseignement mutu ezaki il faut que loba nzambe merci nzambe ne mutu sali na koma onaza lelo soki na memi yango pe bien te na tche orgueil na tche minene na vie nzambe akosala pe su shit ya sima poza na ba shit moto ne ko beta boule ya liboso na boule ya sima ozo comprendre ko zo su shit ya sima témoignage qui est lisusu mabe c'est-à-dire eloko mutu ya ezakaka nzambe merci ningo lokotaka na se otomoli likolo ningo zoka ba baza salité okomisi bango soin na miso batu c'est-à-dire logo ya koloba ezaka to ko remercier nzambe grâce à nzambe le batu bazo ya kotalanga grâce à nzambe le batu bazo lukanga grâce à nzambe nazo sala pe ba voyage logo na koloba yango wana et okoyi pe yebisa bato importance ya succès na vie importance à succès eza bien mais succès a problème succès ko bomisa yo succès ko yinisa yo tant que leader d'opinion contrôler ka oyo koloba na contrôler oyo ko vivre batebele ba mona succès nzela ya kosakana na bana basi batebele ba mona succès nzela ya kokoma escroc succès eza bien babi mwana mobali na mokili po ye baza na maîtrise pesa e succès pesa ina mbongo o mona sko ba panique e bandi o mona degré ya orgueil c'est-à-dire ngana la tsaka batu nzela que nzambe soka tombolio soyez prudent zala toujours maïle dernièrement comme on a ngaki chité mabe vous comprenez par rapport à la réalité qu'a internet maintenant yo comprendre que te comme ngé chité par rapport il y a des camours ngé sala mais photo rapidité ngo toujours ça ils ont qui problème il y a bituma na ngaka na kolutu ya ba warion kasi yo tekele ba warion non na tekela ke ba warion te ba warion eza posséda pour na voiture oui ba warion eza copie na ngana vie na minute yo Povier après ko uta boloko akota pe ba crise makasi même na parler pe ba mokate ba nego lalama ngai pe na za déjà muta mokate depuis kala et senga kito za na tete ya ba warion peut permettre moi li pa mongu ba ebima ka partir a wana po ba warion baza famille o baza mo loboko pété ozo comprendre bien ya ba warion yango wana siko ya lancer défi na télévision soki na ndimi apesa nga mutuka natikele ba warion ngana ebeke mutuka tokene kozwa na sendwi esika mituka sikezali bazui contact ba pesi yake ko pesa nga mutuka oya sali 7 ans na prison ya ngombe bande kufa fandi 7 ans na lupango bespère batali balobité oluko risque bima na se mutuka ekende liboso potol nyonso ya se eze ya kopola se mi benge na téléphone ateke la batama bende atine lombongo na tigo cash eloko ngana peut-être na mabe na ngasko ezaki wapi na kufa mpe ozabi hypocrite peza mabe sikoyo eloko elingai bimisanga mabe nde bato basilikaki na lobi te bandeko na ngai bosilika te baliaka dongo na soni te mpo na veste nazwaki savoir ekokaki nga sikoyo eloko esalaka mabe eza nini soki esi na meli na koloba makambo le contraire ole naloba baveste ekokaki ngai nakoloba baveste eza minene nzoki eloko ekokaki ngai $50 te okuti naza pena na nzela
mais ça boye même na mélité na maladie ya mutu ndenge ba traiter ngai ba seke le tikala koko bimisa pe loko moko ape mokili indi lisusu ozo comprendre po biso nde toza boye toza ka bata ba problème toza wana to ye au lobby deuxième tour ko senga olimbisi omoni confidé ayaki a lobby na premier tour na deuxième tour a senga olimbisi toza ka ndenge moko ngai na kofi biso ba moko yo na kofi biso parce que tant yo no ta ki image on attend kofi va ndo tenir ba propos wana moi c'est président ka moi ça kala ya président yo tant audio ka kan lobeni na lobaki deuxième tour esali a kozonga a touché place va toucher raté na baki deuxième tour esali tu ko conseil yo ko pesa kofi pour de asa zone deuxième tour mais to yebite sur troisième tour esali soyez prudent omoni ngane na zabwe soki to lobi totala bien bango basoma mapango na bambongo raïs alia kitoko bango ba olia na ba époque ya ba $100,000 à chacun $50,000 à chacun ozo comprendre faut que ça la quand même prudent reconnaissance ça très bien à vie ndo moni batino so bazongi sele ba image ya kala et bon temps ba c'est que ozon ba peut-être que 72 heures il y a ozon après 48 heures c'est gazan ma kambo mo ba obimisi la et to yo rosalo lecture les années plus one bon nga pena naza na lecture ya kosala te parce que vie na yebi batuni na ko bunda na bango na batuni na ko bunda na bango te eloko lecture onga na kosala na vie yango wana Kofi Olomide za musicien mboka to ko condamner makasi te et ça c'est bolimbisi mama ba nebele ici déjà ba limbisi wana za mama faut respect na mama tango zolo ba mama wana eza ko dénigrer déjà mutu mama wana on comprend une forme koloba zama kamsupa ko koloba zani na raison mais faut ta la formule nini ya kolobela mama wana ozo comprendre et ça qui pena kitoko te bon ngai naza na ngai te ki epona loba koto na loba koto yo mai se sopani mwana subi na loboko okata loboko te tozaka bana mwana nyonso aza mwana mama nyonso aza mama ok nte akana to vraiment ok na ko chuter et l'oignon regrette dans la vie bon bon ça pena ko regretter te mais ala kaka ba réflexion na ba pensée ozolanda je crois que dans la musicien moko redi amisi to musicien moko alobaka ke soki ba loba bandela mokili ako chanter famille ba genre moko ako chanter mboka ozolanda c'est-à-dire na regretta ka makambo ebele mais toute vérité n'est pas bonne à dire soki na bina loba na goya kozonga lisusu pour la deuxième tour na senga lisusu pardon yango moni na se réserver kaka moya kolobesa te po ba fox exact mongani na zabwe ngande likunja famille soki ngana koti kunana na goya kobimbisa ngai ba ebike wana mwana ozo mona noko PDG sa silika kurele kaka te Chez le baba Nyamoki, l'ité à Kana. Au lingo botama la famille, au botama, aux te ngaso ki na lobi babandela mokili fongai nazala lokola nyama inconscient tangando to libundu to lipopotame ozomo non mama kota na conscience za mabe koza na conscience za mabe ngaso babandela mokili ba créer ba changa nyama po herba obomela ngana herba olela ngana yeba ezate ozolanda ngana pona ndenge bino boponela te po mutu muso akoloba o na botama ngana poto te na poto pe bato bazokufa zo kopwana mena ndimite ke ba obandela mokili kaka ndenge ezokende bwe ko kenyonso yango wana ba obakenda ba ela biso sango te ba ela biso pe suite te tabule ya kenda abenga na telefone te pepe kala kenda benga na telefone te atanga bazwemba lola bisengo ezali na lola boyemba mais problème ezaki adresse à lola to pendele nzela nini mutuka ni to kozwa avion ni to kozwa checking to kosela wapi problème ndesko eza wana ebolimisa ba chrétien balingaka boye te. Vraiment, l'idée à un avantage, ni on n'est pas sur la vie. Des fois, militaire à non, on a eu avantage. On a eu avantage. Avantage, Benezati. Histoire, Ezali.
mais avantage eza te. Histoire eza pourquoi na tamboli na kutena batami nene na sali vie na lié na ba condition bien. Maintenant le tikalinga pena identité na ngai tene baloba. Omone ti lelo. Boyambinga na fo d'ici dit. Tant na okitaka na ko njili panga aloba na ba nzambe na zongi lisusu na pasi yango. Ah na zane sengo. Mais tant na ko kita na zongi lisusu na pasi yango. C'est-à-dire avantage ata moko eza taka ngane na zabol. Artiste était à Kanda. Ata na $1000 te na banque. Réalité on a joué ça artiste était à Kanda. Ozo on na ata na $1000 te na banque. Wana banque ya faut ici to banque. Te banque kune sika na vanda kana za na ngote. Oh. Artiste était à Kanda, pasteur était à Kanda. Non na tambola na mutuka ya plus de $5000 te. Ti lelo na futa ba transport. Ti lelo. C'est-à-dire autant la combo muneno batu ba oyamba yo. Ozo comprendre batu ozo ko kangiso ba photo ba place a mituka ba vidéo ba nini autant la moka bo na misu. Ozo comprendre les paniers circulent encore. Les paniers circulent encore dans le circuit. Te otuni avantage, c'est-à-dire otuni pour l'instant. Et on a zo répondre pour l'instant. Ça dit naza bénéficiaire ya succès, naza bénéficiaire ya Congo, mais avantage matériel na nelo te. Parce que comment ngane naza boy na bandi carrière liboso ya innocent. Ah bon? Na bandi TV na antenne A. Tout na ba so ba Jim Norway, tout na antenne A mobima na bandi TV na 2004 na antenne A. OK. Mais ti le non na so mata demi parcelle te. Na lité ya kande lo na 5 ans. Faut na contata 5 mapango. Exact. C'est-à-dire avantage ata moko exact. Mais ko finga ba bazo finga na bango ngai. Mais avantage ata moko exact. Toujours bon na nzambe avantage pe na ngamu na biso. Siko avantage na biso eza nini? Eza noka na batamawa. Ya na mona ndinga mboka te ko za ministère critique te ya na basi ebele ministre wana. Ya za na ba momi ebele ko na te occupé makambo na yo te. Po so ka beba no occupé makambo na ya automate. Il faut occuper ya ina mwese na ina bana. Biso to komana soko zela ba yaniki niya. Hein? Oui, puis d'abord, Jordan Mwamba Béton. Jordan Mwamba Béton. Jordan Mwamba Béton. Yo, faut que tu analyses à Kando Solo là. Tu aussi, tu as déjà. Yangwana Koloba. Vraiment, merci ma sœur. Tu as pas pour un cadeau. Ndengo pe linga kate bando ba mena lobi pour un cadeau pesna me la madame. Bande comme soupe ba sala ndengwana. Et vous allez bien ma casse, nous avons pas mbola. Amen, la pambola peu ma casse, c'est le ministère qui est du bosso. Mais est-ce qu'en relation là bas warrior ezalaka pour moi habit de confiance et quota méfiance? Oui, habit de confiance et quota mukie. Mais tant on a qui commission ni sa conscience puis te sili na récupérer ba warrior na manioso. C'est quoi yo relation on a déni les si ezani? Yaza papa, ngana za mwana. Yaza yaya, ngana za leki. Mais beaucoup moins son habit no très bien, très bien. Très bien respecté, particulièrement bah warrior sans faute. Ok. Voilà Jean-Pierre Kibesi de Panama, maman Jean Kibesi donc à Paris. Vécation qu'à la maître salopard papa n'était Kenji Noa Mireille Chitea, Christelle Chalika Tokolo et allemand de la Grenoble. Eh, Jojo Tambouani, 4 Mboto Soukan na 4 Anvers. Clin d'œil spécial à Blessing One, la fille à papa Védia Mignon sur le papa et sans oublier Paul Monde, autrement du Porsche qui est un new modèle, chanteur Android Monstre Blanc. Oui, na pesi mbote na Djobour Mobimba parce que ba prêtre basé belé, ba toupé basé belé, na yebani pe presque na communauté congolaise mo ba Djobour. Na pesi bino nyoso ba mbote, na pesi ba mbote. Omoni place on a vandi tant na komaki. Muto yamba kinga muto ali boso afuta ki hôtel trésor muchi. Trésor muchi tata pambola yo kulutu na ngai. Pour na ndengo ndimiko yamba ngai na ba séjour na ngai awa, c'est-à-dire trésor mucha l'habilité à Kanda ngana zwina nous charge ya hôtel na ya kolia bande ko mususu pe ba ya ko accompagner total nini ko salama nde lelo rendez-vous spécial na acteur à filmer Yannick Nia Rombox tata pambola ye pe ba rendez-vous ezebele total nini nzamba ko salama. Je espérer que Nité à Canada, quoi, il peut ma belle, on appelle en CP là. Et puis, lobby, on a un spectacle là, Cristal. Cristal, vraiment, boya tellement ébélé, boya pour soutenir Mutakala Nankolo, artiste élité à Kanda, opposant de toutes les religions. Tant on a quitté qui peut l'intérêt, bah tu vas CP là, qui va le bien moi n'amboka ye.
nzambe aza nzambe omoni ba époque oyo eza époque bato bazotambola te nzambe soki atindi na mission moma bato mosusu bazolela bamisu bazosepela nga na ye nanga kosekisa bandeko nango bakangamaki na baconfinement oyo bazangaki ya kolia bazangaki ya komela soki baza nango bakozwa soki mpe baa nango te okondane bango te po baza bato tokabolika esengo tata pambola biso plus 243 89 78 37 à 29 plus 243 89 78 37 à 29 Eridi Boyoko tata pambola yo pour l'accueil pour la présence na yo à tout moment soki naza awa mingi na maboko ya Eridi Boyoko parce que yende mutazo mema ngai na nzela na yepena kutana bango po muta koka azate. Donc nous sommes vraiment arrivés pratiquement à la fin. Mais ce truc que vous avez mis l'eau, c'est que vous PC que ça va être sur Hollande. Ah, c'est le pasteur il était à Kanda. Mutakala na nkolo. Alobi ete na beta maka mutakala. Babaka kanga na kulusu mutakala. Nde mikolo na chanze yo kombo. Kombo na chanze yo eza ya tina. Kobanda lelo. Babenga ko mutakala na nkolo. Oh, mama. Eza na signification mobimba. Po yebi soto za la auto za lelo. Yandi me ko tika mokili mutakala. Trouble moko ekoti na miniti ona mboka. On a ko papolela ngo penza batu. Bible surtout l'église. C'est bien moi pasteur il était à Kanda. Na ko bete bato lengo na papolo na nyati yo, na kwesi yo okota to hôpital. E bale kauki bambise minene babimi. Vima na soko vimba na. Pasuka soko pasuka. Oko salelo.